parce que ce qu'on fait ça libre tout ma casse allez au bête à concert en France soit Kofi akozonga misuni soit molimo ne ba okunda na cimetière ya poto alors pour na biso na moni que non kulutu na biso Kofi ninga ba mutu soki li bombe bandi eloko ya liboso soki il faut comme belé mais li bombe ya Kofi ameli yango na lutu yango moni mandeko ya Kofi comme belé pour makambo azo senga wana eza dimension na été awa na minute siko tango azolalisa bato pongi ya babebe biso tolala pongi na babebe te puisque tango tolalaka pongi ya babebe tolamu kaka tomona yi ba Nyamulenge bakei na c'est quoi Minembwe tango totuni ndeko Chilombo nde Chilombo a répondre biso pona lobake ba Nyamulenge ba ali ba congolais chose grave bato to yambi bango na 95 te kabu ya UDPS bomone que non Kibasa lobi yete muto azo gérer makambo arabe muto azo gérer ram ezande ndeko Chilombo alors beaucoup comprendre que non Chilombo aza mutu obo aza animé na mauvaise volonté aza na souci à peuple congolais te Ngobila aza na instruction moko to nga na auto c'est pas Ngobila parce que biso toza ba révolutionnaire Ngobila soka lobi marche ko banana rond-point ngaba mais nga etake mwana Changu mwana Chine mwana Masina biso to ko banana marche na quartier 3 Kadima biso to lingi ete eza na Kadima na Chilombo le 24 janvier 2024 to ko zo amukambi ya mboka asika to kabu nani kabu ya lobi que non voilà rame aliko soutenir gratuité et enseignement. Tout ce qui est logique, nous allons comprendre que gratuité, gratuité, pourquoi? Parce que si on a gratuité, même les élèves ont été victimes arabes, et bali kana kati wana gratuité. Donc on a fait 1 litre de pétrole dans la 10e mairie. Abana au foot abana ni ram. Ozomona que ndo okamu quelque part, il faut zonga simata bana au pétrole, mona linzanza ya bana ko foot ram te. Bana hôtel ménageur Kabila à l'époque. Mais le bakabu la kono kosaka na monga Congo ba kono kosaka na peuple congolais pa ignorance na bande ko sur UDPS. Bote le journaliste Maxine sepeli ko zala lelo na plateau émission na yo Océan TV, merci. Oui, moi Namboka, Josué Lumumba, le résistant, moi mingi ko revêture casquette il y a activiste et politique. Donc voilà, c'est un peu ça. Et pas si mingi ezali tango to ali ko mona mboka na biso. Il y a beaucoup plus mingi na lobali kambo eleka ki lobby na Assemblée nationale. Oyo tolandaki biso nyonso tout monsieur elekaki babengaki ministre Kibasa aloba makambo etali ram oyo toali komona ete pouvoir ya Kabila tango ezalaka bayibaki nde libenga l'État kasi pouvoir oyo actuel bali koyiba siko nde libenga ya population donc sala qui passe to bandana nous liboso ko définir to ekwepe ko yeba taxe ba bengi ram ba to misus ba bi ezali impôt ba to misus ba bi ali taxe mais ce qui ali impôt to ba impôt ali nini taxe ali nini na ko bandana na taxe pour na ko ba ete taxe ezali plutôt nini moko ya redevance omoni tango basali eloko moko boende na sima redevance par big non population besoin exploiter loko witi na mulamatari na l'État loko boali ko exploiter yango to saleli bino yango to pesa neti exemple lo neti ya nzela te nde basala nzela bato bali ko leka na nzela mais nzela na il fallait ba entretenir yango bato ba ko entretenir entre autres ba cantonner il faut ba futama nde balobi que non ba usager tout ya nzelo yo ba futaka taxe par rapport à la défense, il y a un basali. Tous on est exemple non marché, basali marché, bon tous on est marché de la liberté, hein, mais on y a rappelé domaine privé. Mais estimons qu'il y a là domaine public, bien privé, bien public, il y a l'État. Basali va tout marché. Maintenant, bateau bali côté qu'on a marché wana, bah qui entre autres aussi pour abuser dans marché. Il faut entre autres de sécurité, il faut entre autres plutôt quoi entretenir, quoi embellir. N'est-ce pas marché ndeba sala ba imposera non ba usager marché il faut ba fouta pako wana ba bengi yango taxe mais tango ba eli quoi
imposer plutôt ba Congolais ba futa ram balobi ram ali taxe dans ce bâtiment et ali taxe na domaine nini puisque ce qui ali taxe il faut déjà reconnaître yango le temps que taxe ce qui ali impôt il faut dégérer direction générale des impôts à reconnaître yango mais tant que na DGI déjà lobi to yebi yango te le rôle impôt OK na déjà habito yebi yango te le rôle impôt tant que ko lugandeko Kabunda le dit non, rame ali domaine privé à chef de l'État. Mais nous sommes dans quel pays? Côté au Kabou, nani Kabou ya le dit non, voilà rame ali ko soutenir gratuité et enseignement. Tout ce qui est logique, nous allons comprendre que gratuité, pourquoi? Parce que soutien na kati ya gratuité wana, même les élèves bali victimes arabe, moni. Et bali kana kati wana gratuité au monde donc gratuité ali gratuité donc comme le cola ils ont fait ça passi et comme le cola j'ai à ping pong OK par oyo biso non bisote mambara mezabu OK par oyo kibasa lobby non ngana contrôler nanga iram te na niveau à likolo jusqu'à présent ba yimbo kato megampe ko réfléchir ensemble to yeba qui est à la tête n'est-ce pas il y a RAM. Est-ce que RAM des thèmes d'aller financer le voyage à moi dans Ndeko Chilombo? Ce sont des questions. Bis et photo manuel à Moutou, puisqu'on a mon lobby dans l'Assemblée nationale et Pesenga y passe. Au moni, au lobby balaki, babomi amboka ba député à Union Sacrée FCC, pesi bango passe, balobi to, ça la moins motion de défiance, de censure pour sanctionner ministre Kibasa, mais groupe ya bato moko boye balobi non. Siko est-ce que il y a vraiment lié to lobela likambo yo babenga kalelo babetaka tolo comme nzembo état de droit na mboka na biso état de droit ezali to beta maboko état de droit pardon le peuple d'abord slogan ya UDPS. Mais le lieu est commis le ventre d'abord, le ventre du chef d'abord, le ventre du chef. Babi au dossier, on a li dossier à chef, il y a mon commis sauté au côté en côté. A commis ko yiba, si na mwandambo yo et ali na poche ya ba Congolais, moni mama ali na difficulté, le na tia crédit. Ramazui. Bongo lobby tant va bengi ministre ngana alaki beaucoup plus mi intentionné na yeba finalité alaki nini mais finalité pesinga y passe pour jusque là ministre va suspendre était parce qu'il a été protégé entre autres par ba député à Union Sacrée et puis na kati ya ba député à Union Sacrée passe mingezali ba député à Jean-Pierre Bemba MLC ba député à Moïse Katumbi vraiment en connivence en complicité contre la population. Ils ont reçu le mot d'ordre, va soutenir RAM. Où ils allaient gagner au Kolabanamboka, ba député à Union Sacrée, ba député à Katumbi, à Bemba, balobi oui RAM et au continuer. Et finalité, nul le ministre a été suspendu, non plus RAM peut suspendre en côté. Merci ndeko journaliste. Mbote na ba Congolais nyonso esika bazali nazali Bruno Mimbenga moko ya ba résistant o tozo bundela toujours pona mboka na biso. Ba bisaki biso que RAM eza pona ko sécuriser ba pareil. Maintenant tozo mona que soki ba pareil ma bezo kota na mboka na biso obligation wana de fait ils ont revenir na OCC. C'est quelque part bande ko na biso il faut pas sanctionner OCC parce que ya onde mutoza office de contrôle ya mboka na biso donc OCC et ça nini musala ya malonga te quelque part osomo na makambo arabe o boza vraiment un peu compliqué ya ngona biso to senga na peuple congolais dans l'assemblée batelema parce que na otu kolanda kulutu na biso mona mboka président Jean-Pierre Bemba ko ba que non makambo arabe italiété ya yebira mete donc Jean-Pierre Bemba pona ye le quoi ba message déjà ko ça la peuple congolais mabe ko bomba ko tout abatu na boka ya ngona zo mona lelo obo azo décliner responsabilité na ko tinda batu ete ba continuer ko so barame or na rame wana peuple congolais azana musolote asalaka musalate ozomona non pas ces aïe ko na passe batu oyo bobabela ki biso état de droit batu oyo babela biso lobby le peuple d'abord mais le oyo botozomona que non batu oyo boye ba ekotalisa biso oyo bazali même par contre na régime passé Joseph Kabila au moins bana ko respecter peuple wana bana pe ko respecter ba corps na e alors biso de loko tozosenga ngai personnellement de ko Kabuye loko na zosenga ezaki non peuple il faut téléma
parce que au moins on attend biso ba no peuple botel ma bolanda makambo o biso tozoloba peuple congolais za ba distraction na parce que lelo o bo mone no Kibasa lobi yete muto zo gérer makambo arabe muto zo gérer ram ezande ndeko Chilombo alors bo comprendre que no Chilombo aza mutu obo aza animé na mauvaise volonté aza na souci à peuple congolais te la seule façon to bande kuna biso bazo sambourer to ke na mapona mi to ke na élection ndeko Kabuya to vana na mboko bo 7 après l'indépendance au moins que notre bande tourner na biso ka abo yango zo mona biso toza toujours ko résister pour ko senga bande kuna biso o baza toujours dise ba ko rejoindre biso pour ko la révolution au moins na révolution wana ba politicien ko ba Jean-Pierre Bemba ba Moïse Katumbi ba Chilombo classe politique congolaise dans l'assemblée ba ko ma ko respecter biso donc quelque part makambo aram nde ba bisaki biso eza o biso to mona te de il faut ba yeba que non peuple congolais à vivre kana moins de $1 par jour mais ram zo kata mutu $1,7 ozomo la place escroquerie ça makasi donc biso makambo eza très sensible to yikoloba makambo ram parce que ram wana eza ko appauvrir peuple congolais eza ko appauvrir ba parents na biso même na ba élèves ozomo ba ram eza pour na ko soutenir gratuité de la CMA c'est que ba élèves bango moko bazo futa lisusu ba enseignant wana eza comme makambo eza ki à l'époque no ba élèves ba futa ka per diem pour na ko soutenir ba enseignant donc eloko malonga na kati ya makambo wana eza vraiment parce que na kati ya makambo o bonde ko Kabuya soki réellement le peuple d'abord ezalaki parce que to moni ba telemi koloba non makambo ara mais sonyo ko la peuple même monsieur Félix Koto wana akangi mato et puis ozomo la plus grave bande ko na biso IDPS Kibasa sur 5 000 francs akabole li bango pona okene ba nini to lingira mete mais tel niveau ya ignorance ya peuple congolais nango yango ozomo na ngata na vana ke pesa ngakanda bo kenzu moko ya kokene kokota na mitu ya batu wana ba jeune wana 5 000 francs ba pesi bino tango ozwa osombi unité Ramakati, l'homme sous bandi kobela. Olebo ya to ça la force. Totele mena Kibasa na ba médiocre nyonso ba Kabuya. Est-ce que ni les gens ngabiso le comment les gens ngabiso te Kabuya tango à l'époque. Kabuya oya bino tende ko journaliste Kabuya oya IDPS. Tango ba na ko teka 1 litre ya pétrole na ndambu na 10e mairie. Abana ofuta ba nini ram. Ozomona que de Kabuya quelque part, il faut son asima tango ba na ko teka pétrole, mona linzanza ya ba na ko futa ram te. Ba na hôtel mais la Joseph Kabila à l'époque. Mais le Bakabuya bakomi kosaka na mbonga Congo bakomi kosaka na peuple congolais pa ignorance na bande ko biso IDPS bakomi ko soutenir batuluko Bakabuya obo toke na makambo o etali seni ndeko Kabuya eza pasi na mawa ngai nazomona ke no kulutu na biso Kofi Olomide azana problème ya mutu yango zomona no Kofi ameli liboma na lutu parce que mutu ko na Kofi nena buki ke Kofi azana kati ya parti politique ya Bahati Lukwebo. Alors tant que Kofi azo kena kosenga que non ba pesa ye seni a diriger yango pour favoriser tricherie ya Tshisekedi na Bahati Lukwebo ou bien comment yango no moni biso to lobi ndeko Kabuya na mikolozo ya soki nzamba pamboli biso to okena na conseil wana na nini na arena to mona bisa Kofi ozonga parce que so Kofi asali mutu makasi ale obeta conseil na France soit Kofi akozonga misuni soit molimo ne ba okuna ona cimetière ya poto alors pour na biso na moni que non kulutu na biso Kofi ninga bana mutu soki libombe bandie eloko ya liboso soki il faut comme belé mais libombe ya Kofi ameli yango na lutu yango moni mandefo ya Kofi comme belé pour makambo azo senga wana eza na dimension na été parce que mutu munyo so yebi que non Kofi aza na parti ya Bahati Lukwebo alors tant que biso to zotelemela que non c'est il faut ça dépolitiser mais il y a na kati ya parti ya Bahati Lukwebo vous voyez réellement que non Kofi ko sama kama malonga alors Kofi pour na biso ndeko Kabuya le to lo ba non Kofi il faut le mwana na distraction wana zo lukami na biso parce que lui na biso za révolution to changer makambo mboka le o botomoni nzita o aza commissionnaire ya Chilombo na ba ambassadeur britannique espagnol ba kei ko senga audience et pas papa Simon Kimbangu ba représentant église kimbangiste pour na ko gena ko yebisa bango ba longola candidature ya Kadima non problème na biso quand nzita sali commission na ye Kadima aza candidat o ya liwa. Je vous rassure ceux qui n'ont de Kabuya mukolo Kadima ba ko atteriner na cour constitutionnelle ya Chilombo o azwa bande ko na ya cha bango na cour constitutionnelle ba ko atteriner na ndeko Denis Kadima kati ya mutu ya assemblée nationale de Kabuya. Je vous rassure ici jour wana beaucoup mona makile kotanga parce que Kadima ne na zolo ba arabo Kadima za moninga ya Chilombo Kofi libole bandie soka melingo na lutu soka melingo na supu nini parce que biso ovana te to be makamba Kofi parce que o Kofi azo sala wana ezaki mobangena liboma fu et memi Kofi ndezo tina ba biloko wana biso to yebi candidature ya Kadima ekoleka te parce que so candidature ya Kadima na nene nzita ke na nini na et pas ba kimbangese ko trouver consensus a solo Kadima nani ndeko nzita wi ko sala il faut aya ko kuta na peuple bino bolingi nini
akuta na peuple lisusu te parce que peuple déjà lobi kadima biso tolingi ete ezala kadima na Chilombo le 24 janvier 2024 tokozwa mokambi ya mboka ya sika yango nazomona bantu oyo bakangami na makambo ya élection bango tozosoutenir bango mpe bakontinue na liste na bango mais biso plus toza na liste na biso eza révolution parce que ndeko kabuya soki tosali baélection awa ata 10 fois baélection na mboka na biso omona tokokontinue korouler toujours en rond lokola bairresponsable ya bakabuya oyo ya idps na bairresponsable ya bakofi oyo bosoki bolole baza ya liboma na mutu na bango bazoluka koambourre peuple congolais donc eloko biso tozosenga la seule eloko kochanger mboka na biso eza révolution yango wana okomona keno baventurie lokola bakofi boye baventurie lokola bawazeko wana bakofi baheritier bawerera bango wana nyonso omona keno bakoma korespecte peuple congolais yango eloko biso tozosenga na bandeko na biso oyo baza na Belgique boza na France boza na Lyon na Naples partout na poto boye bakoza mobiliser mpona kotala bisika oyo kofi soki liboma na ye azoyeba biso makambo azosala te atiki makambo ya musique aluka kokota makambo etali eseni mpona koambrouiller peuple congolais voilà eloko biso toloba baconfession religieuse na biso ndeko kabuya biso toza na assurance na confession religieuse oyo ya basango na église protestante parce que so bandeko na biso ya dodo kamba na bapaster misu ya binzambi base retire wana ezoengage bango parce que so olandi na discours ya tata cardinal ambongo alobaki na lubumbashi to bakendaki kotia maboko na tata episcope ya sika alobi bato wana soki bazocontinue na loi na bango ya bondoki na loi na bango ya liboma oyo esangisi na kofi na bato oyo baodirige pa illégitime bameteni candidature ya kadima bakokuta na biso na nzela na bango yango ozomona biso tolobi candidature ya kadima soki bameki koforce bakokuta na biso barévolutionnaire bandeko Lumumba na bandeko misu oyo baza na vision ya biso mpona koloba keno pas question eloko wana ekoleka te donc je crois soki keno ndeko kabuya tozwi passeport na biso makambo nyonso mikanda emonani biso tokozala na France wana tomona kofi bisika nini akoka kobeta concert na ye epuis na liboma ememi kofi oyo ayebi makambo azosala te parce que tomona bamisien ebele na bapays africain awa bayusundu bamusicien sénégalais batonga na bamboka na bango ye kofi asala nini na mboka na biso à part immoralité okosingo na musique congolaise est ce que na kati ya musique ya Congo so tolobi totanga vraiment bato tozwa l'exemple ya papa Lumumba papa Lutumba plutôt bamadiru ozomona bato wana kana basalaki musique ya malonga mais kofi un immoral ebolole okola kofi azo se permettre ya koloba keno azwa seni mpo ya kokosa immoralité na ye akokosa esu tricherie donc biso eloko tozosenga ndeko kabuya eza ke baventure ya kofi biso tokokota nango te biso toza focus toza déterminé na lutte na biso oyo kosala ke non élection na Congo eza solution te la seule solution oyo komema mboka na biso ekende na liboso eza révolution yango wana ozomona na mikolo ezoya toloba nyonso awa te tokokuta na bakambi ya Russie mpona kosenga na bango implication na bango basingere na politique interne ya Congo parce que nzita aza na makambo na ye azotravaillaka baaméricain baza jamais mpona RDC ozwi meme baeuropéen wana baimpérialiste bakotikaka jamais kotravaille mpona Congo yango ozomona tozosenga na bajeunesse congolaise ensemble baya to simba na po keno to bengana na munguna oyo boye azoluka kozwa mboka na biso anotage anokirase lukwa babololo ka bakofi bo papa mukome azoba makambo azosala te na obanda pona pesa nanu avant ya na question na pesa bilan ya état de siège depuis pour camé yango je crois to ali na 158 jours depuis pour kamaki mais yoka bilan ezali nini 917 morts depuis état de siège et na 917 morts 210 na kati wana bali ba civil oh bakufi 463 personnes bali komona na terre na état de siège et bongo 142 villages qui sont abandonnés na état de siège et ça comptait 42 véhicules qui ont été brûlés. Tozali contre état de siège te mais tomoni ete bandeko ba procéder nde mabe bandeko bali na ikanisi mususu na sima ya moto na sima état de siège ezali vraiment pona ko protéger ba congolais te biso totala positif ya état de siège po ezali te o biso totala di positif na kati état de siège olandaki n'est-ce pas découverte il y a de quoi aller Foucault mais état de siège allez-y là-bas allez voir comment est-ce que pour calmer état de siège mais ils ont laissé ouvert nos frontières à la merci à ma pays voisin au monique est ya Congo ezali ouest ya Uganda même aussi ouest ya Rwanda bango kuna bali na bamboka na bango bali kimia mais na mboka na biso na est ya biso
problème ali. Et puis tango ba proclamer état de siège né na itolo ba tiki ba frontière ouvert. Et ali une façon, n'est-ce pas, il y a ko permettre bandeko et ba Rwandais ba Ougandais ba exploiter ba minéraux ya biso sous nos yeux. Et les Congolais ne sont pas dupes. Tu as dit, qui était pour te comprendre, il y a un côté qui a le plan. Oh, Mokimombeye Baki, il y a un côté de côté, l'ombo tu sais que d'ailleurs, qui a exécuté plan, accord, il y a Emera. Oui, il y a Mokimombimba que non, voilà, tu as aidé Bino Congolais, le dictateur Mobutu, sera qui est à 300 km. Il y a étendu Nabis, il y a étendu plutôt étendu Congolais et Kota na Ngabo ya Rwanda, mais moi aussi na Ouganda. Nani yango ayebi yango te. Tango ndeko alaki pressé comme président de la République andima yi na ekaka oui atala ka mesure ki ba on jette le risque. Pour na ndeko alaka ke non na benga ma chef d'état, na benga na président de la République. Ayeba kité, on l'a dit que non voilà, les 5 chefs états africains ba là yi témoin. Ils ont vu Bakor et Ali Bwende kwa signaki. Awa na minute siko tango azola li sabato pongi ya ba bébé. Biso tola la pongi na ba bébé te puisque tango tola la pongi ya ba bébé to la mukaka to mona yi ba nyamulenge ba kei na c'est quoi Minembwe. Tango to tuni ndeko Chilombo de Chilombo a répondre biso pour no ba ke ba nyamulenge ba ali ba congolais. Chose grave bato to yambi bango na 95. Chilombo alobi ba nyamulenge ba ali ba congolais. Vous avez suivi intervention en 2008 Nicolas Sarkozy alobi que non voilà, il faut que la RDC aille que la géographie a ses principes, ses limites et qu'il faut savoir partager les richesses entre le pays voisin. C'est le même plan, le plan des impérialistes pour nous diviser le Congo parce que le Congo a limbo Kamoro ali monnaie n'est pas sa superficie et puis ali na kita wolo ebele na asia mabele na mabele na biso. Alors ba pays bali ko encercler biso sont de pays pauvres bali nelo mokote mais allez aujourd'hui tala colta uranium Rwanda exportera yangote importera yangote exportera plutôt yangote mais Ali premier exportateur ya Rwanda hein? Donc voilà c'est un peu ça. Donc ezali eloko mosusu ba Kongolo ba ndimi kola la pongi ya ba bébé ba lali pongi ya ba bébé meneti biso otolandela ramboka na biso biso ba lumumbo to bundaki pona unité ya mboka tokola la pongi ya ba bébé te ya état de siège de to sengi na ndeko Chilombo lokola ali na bila malamu te alongola état de siège parce que biso to bien te récemment landa yulwa mo elinga kele kana na parlement n'est-ce pas parce que non état de siège prorogation état de siège est comme automatique mais nous sommes où toi na mboka ni prorogation état de donc tango landi ndeko Chilombo lobi que non aussi longtemps que problème tokimi ozala ekota na bopanzi la biso este wana te donc état de siège banda ozalaka mokolo na mokolo et puis baboyi bato balobela makambo état de siège to critiquer te biso bao tozwi risque ya koloba yango bwende na tolo bezali no pe ka risque bomoni n'est-ce pas na cadre ya partenariat entre RDC na Rwanda ngana ebayi Rwanda ali pays ami te mais pays ennemi fondé to sala guerre na Rwanda ndenge Adolphe Muzitu alobaki. Mais tu sais que dans le but pour résoudre la crise wana par la voie diplomatique. La voie diplomatique wana bandina nous liboso à l'obit to créer usine ya raffinerie. Ndeko ito balikambo liboma na lutu. Je crois il faut na prêter aussi parole na ye. To créer usine plutôt ya raffinerie ya ba minéraux ya biso wolo na biso kitana biso. Awa lokwa to ali na espace te Congo ezali muke Rwanda leki biso na monene bali na espace basala ngonde na Rwanda biso to na posa ya misala te ba Rwanda nde basala misala wana. C'est ça. Ngobila azana instruction moko to ngana auto c'est pas ngobila. Parce que biso to za ba révolutionnaire ngobila so lobi marche ko banana rond-point ngaba. Mais ngai etake mwana changu, mwana Chine, mwana Masina biso to ko banana marche na quartier 3. To kutana ba leader na biso na palais du peuple. Et puis le bobo ndeko kabu etant na so bana wana kanda. Parce que comme on a liboma ya Kofi et comme on le cas déjà ba limite. Je crois premier match il y a les 16 samedi, trop ça là ils sont match to kena mo flairé par Kofi Olomide.
akobisa biso le pourquoi nana za simana e ozo luka disela lito biso to sa ngopona kobisa biso que non azwa mutu ya seni pona kobisa na ngobila boye bango ndeko kabuya lamuka bango moko ba proposer itinéraire o ba tie pona marché bana ropo ngaba eza façon pona biso kotalisa ete lamuka eza populaire lamuka eza état d'esprit lamuka eza na peuple bisika nyonso mais le coup la leader na biso lamuka Adolphe Monzito na mwana mboka Martin Fayulu le président élu bango bazwi direction ya ropo ngaba biso tofanda na changu mukolo na joko zalaki na changu bisika oyo tokondaki koanime baparlementaire debout nyonso oyo etali changu maluku kisenso nini sele partout kikole biso tolobi point de départ na biso Jatinu Ngobila amata akita je vous rassure ici ndeko Kabuya soki bino boke na ropo ngaba biso tokobana marche na biso na Pascal tokobana marche na biso inde tout point de chute na biso tokende kochite nango devant palais du peuple eloko tozobengisa bakongomani nyonso balongola kubanga balongola nyonso bayebi wana mutu moko te akozwa mutu kona tokende bana marche na biso na ropo ngaba oyo bakobanga marche na bango na ropo ngaba babanda oyo pe lokola biso tokobana marche na biso na Pascal tokobana marche na biso na Pascal ti bisika oyo tokende kuta ba leader na biso alamuka pas question parce que Jatinu Ngobila na droit moko te ya kopesa biso ba ordre ba ko respecter ce que na batu o ba kenda pas Jatinu Ngobila ba kitsa ba pantalon biso to lobi pas question Jatinu Ngobila ko kitsa mutu moko te pantalon bona ko to sa mibeko o ya chewana parce que ngai personnellement na zo mona o que non décision ya Jatinu Ngobila za ba décision impopulaire parce que biso jamais lingomba lamuka biso ta ke ba imboka to linga ke non oyo biso to lobi Jatinu Ngobila pour les années de kokabo il faut boye bango Jatinu Ngobila za juste ya kozwa acte et puis il y a besoin ma mesure pour la sécuriser biso et ça que Jatinu Ngobila so lobi le rosala bo biso pe la muka to ki yango parce que tozo mona bisika so biso to kende Jatinu Ngobila azoluka ko intercaler biso un jour avant alors biloko wana quelque part ezo sala biete yango wana biso to lobi ezake bana changu parce que ngai na vala na changu comment si pour na olingalo wa changu la wana marche na ropo ngaba jamais le kwa to permettre yango parce que biso to yebi terror bana changu bazana esprit bana changu ndo ba bloquer ba Rwandais bana changu so ba décider loko na bango ba chenya kango te alors loko nga zo sena ka ba kongomani bisika nyoso bozali ovana kana maluku ovana kana sele ovana na kimba tseke ya suka samedi le 16 ngai moko déjà na kola na Pascal alors boya déjà parti à 7h tozana tokobana marche na biso bisika bakanga biso na Pascal et puis tokena ngo inde ti bisika tokenda kosuka ngo na palais du peuple parce que Jatinu Ngobila ce qui a eu rôle na été que gouverneur soit disant gouverneur de la ville toujours wana biso to prendre na Jatinu Ngobila parce que biso to kolingelo ko wana te parce que même l'époque à Joseph Kabila to tika ko na jamais bande ko na biso ya IDPS ba respecter ba itinéraire ba tie bango pourquoi alors biso to ko respecter ordre ya Jatinu Ngobila wana les autres baki ko ba non résistance c'est conflit mais biso to wi que non biso to na résistance o to benga bande ko na biso to za esprit ya ko changer mboka tozobenga mpona libération ya mboka biso lamuka tokotambola selon volonté oyo biso tokende kotika lettre na biso epai ya soi-disant gouverneur de la ville parce que itinéraire ya lamuka ekobana marche na ropo ngaba eza bakambi ya lamuka nde badécide mais biso lokola tovanda na ntiangu biso tokobana marche na biso na ntiangu yango tozosenga bamilitaire na biso nyonso ovandaka na kimbateke ovandaka na maluku ovandaka na sele ovandaka na masine ovandaka na bisika nyonso ebengami ntiangu le 16 à partir à 7h tout dans la quartier 3 oh biso moko to kozwa les devant jusqu'à ce que notre okeno sala point de chute na biso na palais du peuple et loko oh tozo mettre ndeko Jatinu Ngobila tozo mettre en natation aye ba kozwa ba disposition nyonso et puis ba policier na biso toza basi na binote biso to bino la police boza na rôle ya ko cadrer peuple ko acheminer bango inde ti bisika ba kana ko suki parce que tant que on marche ba to IDPS tozomona la police azana na mopanzi ya bapola kwa cadrer bango mais so comme marche la muka tozomona bozotinda batu ba machette banini alors tozosenga mona kongo nyonso oza na esprit ya révolution oza na esprit ya résistance au changer mboka on a biso mercredi tango tozobima wana oye na tongo tokutani tozwi itinéraire na biso tobana on a parti à quartier 3 tibisia o tokende kosukisa alors eloko tozosenga o ndeko Kabuya soki toyi kosukisa wana eza juste que non bakongomani balanda distraction ya batu o te parce que la seule manière et là qu'on sauver mboka na biso eza ni élection eza ni Chilombo le ko bomoni Chilombo likolo ya mbongo Chilombo ko ma papa na Dubai
Alors mbongo ata na ko de fango 1 million na 30 véhicules blindés au babisa biso. Est-ce que mbongo wana ko zala pona ko augmenter recette ya mboka na biso ou beta ngo chulo ba ko zonga kabuya ko zama 200 000 na ngobila zura ye Jean-Pierre Bemba benye bozongo la gro batu wana bazala souci na binote. Alors tant que zo senga ba marche ya boye. Tant que zo benisa ba kongomani bo fungola miso. Il faut tant que zo tembola na mazo na oza na kanda ozo bimobino mbongo na biso. Oyo chulo mbazo sakana ngo makambo haram. Makambo gratuité ya seulement bomoni tant que zo ba ko lever ba diriger mboka na biso bozongo na ke compétence sur quel niveau un ministre soit disant ministre EPST a eu rôle là été. Alors biso quand on se na marche au Congomani ya solo linga mboka na ye oza na besoin na kambo échanger bima le 16 avec objectif obi ke ndenge na zo bima nazo ke ko bunda mabele ya bafumuki mbangu nazo bunda mabele ya kipamista nazo bunda mabele ya Lumumba. Alors oza la déterminer ko banga elongo na mitu na biso parce que to linga ngo susu teke no na 2023 to vivre ba makambo o to zo vivre ngo lelo oyo bomona ki awa bo chilombo a prometaki biso to sombi ba avion de guerre. Avion de guerre on est sur la 10e mairie. On a que to sombi mi tukeye abo pona ko sise ma insécurité na kamba est. Ti lelo oyo insécurité na est si la kate. Pona ko révéler bino lo ko moko utai ko leka na butu le 2 octobre. Pona congolais ta ba mo comme si que no makambo biso to lo ba ngo d'emblée to di makamote. Chilombo ke na ko signer ba ko na ina ba Rwandais. Pona ko ya ko so mabe na biso. Bolani ne ko Lumumba to ko sa révélation plus de 142 mboka eza abandonné na ba Rwandais. Alors la boutou est le 2 octobre. Kagame a bimisi 250 prisonniers. Na prison, il y a Tiangougou, bateau va y na Rwanda, entre frontières na biso Rwanda, non, Nord Kivu. A bimisi plus de 250 prisonniers, wana, a eu pour faire ko associer, pour rejoindre le groupe ADF Nalu. Pour continuer toujours comme ça d'insortion, pour continuer pour les Congolais, pour continuer pour violer ma maman na biso au hasard Mopanzi Mboka wana. Alors tant que besoin de que Mboka na biso au plus de 142 villages, ils ont abandonné. Ils ont abandonné na Mboka banane, ils ont abandonné na Mboka Rwandais, ils ont abandonné na Mboka Burundi, ba Ougandais. Alors yo mona Congo vandi. Makambo wana yo sozo le kanabiso no zo mona ngo. Yango biso to senga na bino. To lat esprit ya Lumumba. To lat esprit wana o bo bakipa vite ba Simon Kimbangu bazalaki nango. Parce que so ba Simon Kimbangu batele na kite pona kosenga kolobela ba mindele non. Alors yo zo vanda wana zo kanisa ba église wana, église ba dodo kamba. O baza na vision moko te pour la République. Vous croyez que non ba ko libérer moko na biso? Je ne crois pas. Alors Chilombo atia ko distraire bino peuple congolais parce que un milliard ko defa wana. Même à l'époque ya Mobutu. Totika jamais komona Mobutu pona mbongo akende kolongola société. Totika jamais Mobutu komona kokende kofuka ma devant ba mboka o bozalaki kutu na dimension RDCT. Mais le lo obo moni que no Chilombo a réduit Liti Lumumba, a réduit Kassavoum, a réduit même Désiré Joseph Mobutu. Alors bana Congo bo fungola miso. Nyoso bozo mono 30 blindé no mitu ka mbongo wana Chilombo ndenga kene Mirata Rabiri Minata Rabiri Mirata Rabini ba déficient mbongo wana te. Par contre, ba mengana Chilombo en États-Unis bino tu bomona yango. Na soni wana kena Mirata Rabini pona kanda koluka nini ko defa isungi. Alors mbongo wana pe ba rad ba lobby avant to déficient eza na condition. Alors bana Congo pourquoi bozo comprendre te? Tant que zo makambu o to tel mal 16. To tel mabo bosa la force na biso. To bengana Chilombo, to bengana ba occupé baza na boka na biso. Pourquoi nous devons continuer toujours kolala? Yango wana de Kabuya, bozo mona place kana na biso zali le 16 tokobima comme d'habitude neto mesani et puis kobima wana e koza sukate. Je crois dans les jours à venir ndo mona kibiso na ba camarade Lumumba tozo sélectionner déjà ba quartier pour na ko conscientiser ba jeune. Pour na ko telemisa ba jeune o baza toujours endormi na pouvoir ya lokuta ya Chilombo dépôt kota na pouvoir lelo o do makambo état de siège. 3 ans yango plus de 3927 morts depuis Félix Azana pouvoir na ya Moyibi ou Aïba peuple congolais. Alors moi na Congo le 16 telema yaka to bundela mboka na biso pour na koloba non glissement, pour na koloba non fraude électorale, pour na koloba na dépolitisation à Seni et puis toujours mettre Kofi à garde. Et ça mbango pe suka ko tia munoko na makambo tali Seni. Parce que je crois ceux qui makambo nyonso ndenge nzamba zo tambuza soki eleki na ndenge malunga to kozana France wana na conseil et puis to mona place ni Kofi akwa ko beta puis ba conseil nyonso o ko fa ba no beta na kini awa biso ta ba résident to bando telemela ngo ba conseil wana même na fois na kini awa bo ba conseil ya Kofi e ba no beta ma soutien de Kokabuya. Merci mon avocat Bilo si vous voulez na ngo c'est numéro de téléphone ngo to c'est contact. Oui, merci de Kokabuya loko to solo ba mona ki biso ba résistant ando ya ko za makambo résistance to za pe ba humanitaire bo mona ki to kenda ki na école pour la repesa ba leki na biso mo ba uniforme mo ba big oh Chilombo est capable
ya ko zomé état stylo ko pesa baleki na biso batanga na classe na bonne condition alors bande ko nyoso bo mona ki acte wana ando ya ko za résistant to za pe na vie humanité to za na besoin que no makambo tele ma parce soki bino bo sungite biso to sungite bo zo mona que no Chilombo azalo kuta abo médication amboka na biso je crois bo mona ki ba image wana ba école ya malonga ezate baba bana bazotanga na sema belé alors soki to tiki makambo obo eza passe yango na zo bitu na 2025. Est-ce que tu as vraiment na batu ba hotel m'appelle lobby baté ma devant na ba ONU wana ba France na ba parlement européen pour na kolobela RDC ils a pas sur logo ça biso passe yango wana alors to senga bande ko nyonso je crois bon mona ki to la saki mbela obo za na besoin ko wana ande école wana za ba école misusu so bo moni condition na ba toilette za te ba école mi pepe mi ma yango alors bo hésiter te bo me maman contribution na bino poto que ne fils que moi lisungi pona ko tia ba tol wana bisika o mbule zo tanga bisika o bo mir na bango bana baza ko tanga ba condition moko inhumaine parce que soki bo na tu ombo o bo le kuta et le mokote yango to yi ko lo ba yango wana et puis to sengi na ba kongomani nyoso le 16 to za na balabala o baza na changu ndenge na lobi a biso to ba na marche na biso ya changu ta bien mais que na ba leader na biso ala muka bango ba prêter chemin ya opanga ba mais biso to ba na changu tito ko na dans l'Assemblée nationale et puis to pona ko sukisa kofi ezamba ngo pe na suka soki li bomba na o melaki yango soki wapi ezamba ngo so suka o tia sumu noko na ba kamotali senité puis to za derrière ba sango na biso ba marche nyoso église catholique ko projecter je crois biso ba résultat ko za na pona ko ma toujours solution pona avenir ya mboka na biso numéro eza plus 243 81 73 11 702 plus 243 81 73 11 702 ndebo ko komela biso ba encouragement na bino ba appréciation na bino ekozala le bienvenu merci na bino mwana mboka kabu ya ndenge boyambaki biso lelo awa epi to présenter ba bon établissement na biso epa ya mama Océa oyo boyebaki lelo tozala na mama Océa mais lelo abeli aza na hôpital o bande ko nyonso bozala na mama Océa bo contacter epi bo komela e pona ko encourager po soki mama Océa azate bo mona kono musala ekozala vraiment ya bonne qualité te ndenge to misana ko toujours kozala ensemble na bino merci ndeko kabu epi to pesi matondo na bande ko nyonso oyo botindaki ma contribution na bino pona ko kosala geste pa baleki na biso o bazotanga na ba bonne na ba mauvaise condition nyonso merci une fois de plus tozana bino ensemble mais les 16 biso nyonso tozana na bala o bali victime ya rame victime ya ba promesse victime ya insécurité tuerie victime moni chef de l'État Zali le garant de la nation ba victime même ya vaccin ko AstraZeneca yaki ebomi ba congolais oyo ndeko Chilombo balobaki que je n'ai pas confiance à cette vaccin aussi longtemps que yende motaenda igozwa pona ba congolais ba kufa victime ya ba promesse bana kila soyo ba betaki bango misusu bakangi bango ba violenter bango na Beni ba victime nyoso tu ya régime oyo batuti semaki tango ndeko alobaki à chaque fois que je ne suis pas au courant, on m'avait pas informé, je suis au courant de rien, tandis que le chef de l'État c'est la personne la mieux informée. Je crois son abina tanga nyoso to régime est causé partant ba grève ba transco ba nini to na mesili sate mais na bengi obe ba congolais conscient biso nyoso to na mokolo il y a le 16 samedi de na bengi bandeko nyoso to za biso nyoso to elongo na ba leader na biso mokolo ya le 16 to kanisa ba promesse wana nyoso to bima to manifester que to boyi senioyo puisque il faut le bas ici le plus grand problème à lui le système la loi portant organisation et fonctionnement de la CENI loi anande to boyi yango to ali na problème nan de Kadima te ndeko Kadima tout comme Kofi Olomide ne mérite même pas ngana prêter bango attention mais bitumba na biso ezali pour la dépolitisation et puis la loi cette loi qui a été portée répartition nango ezali déjà malamu to moni 4D opposition balobi la muka na ni pe ba kabulaka ka DFCC et puis moko société civile to bunda to lo ba dépolitisation seigneurs à la net pour na éviter les gars na 2006 2011 2018 et se répéter du sous-souté. Mais biso ngana ndeko Bruno je crois maye na biso mwa mingi to tia kango vraiment na révolution. To ali ko accompagner lokola ba leader ba ali wana to ali ko accompagner bango mais au cas où esimbite biso to ali na mosala ya koluka
tokoma au moins ebele bilenge oyo bakendaka liboso bazongaka nsima te bali na bakomanyola koraisonne lokola biso ke tokoki kolibere mboka na biso obe na révolution tant tokoma autonome. Donc voilà, c'est un peu ça de kopina lobi lokola biso toali na biso na moyen te makoki te ya refaire déplacer ba base na biso de tchangu tiron pwenga ba yango toya na biso makolo makolo. Et ali te to pona nini te toali na moyen ya refaire déplacer ba base na biso te. Et puis deuxièmement, ceux qui ba leader ba tie ba moyen ba disposition côté na biso exposer nango problème de mais so ba tie ba moyen te de kopina lobi to banda otambola na tchangu si esika point de plutôt des rencontres dans parler du peuple bando na biso ba leader na biso ba lobaki. Donc voilà, c'est un peu ça. Voilà, mais on peut monique il faut totalement na ba leader mais biso to ba moyen te on met ma base na biso bato biso to balandaka biso ba separa na combat na biso so bo soutenir pe biso pe na faire déplacer bato et on a quand même moi likanissimo ko plutôt ma oui likanissimo ko ya malamo pour na ko faciliter biso nyo surtout mokolo ya le 16 samedi déjà ezali lobby to bima biso nyoso na balabala to la kisabango balobaki aussi que la muka bango bakanga ba peka na chango total bango pe sous côté mususu mais tout pe moni ba leader ba beza sous na chango te ba côté mususu problème ate mais biso nyoso to zalande na simo ezali ba leader na biso poto lo ba non à dépolitisation non ambissement et puis non à fraude électorale. Donc voilà, ensemble tokolonga to ali na posa ya bilombe pona ko délivrer mboka na biso contact ezali plus 243 9000 99 77 4. Mais la linga moi mingi ba joindre nga na page Facebook na ngai Josué Bung Lumumba Bung wana BUNG. Merci.